motema na ngate yo malvina pour entrer on a ba famine na lo vie raison de vivre na ngate yo seyo wana na Titanic jakandi makiko se noye seyo wana na amour éternel que malandi makiri risque Prince à New York, Prince à Kimandi Makiko comme un serviteur. Pour Isaac, c'est Wana na Biblia, Abba Mandi Makiko Kabwana na Garna Ismaël. Pour Sarah, c'est yo Moko, Mama Mokondi, Death Love Nana. Moya, Tomo et Tale, Mana Pongi, Namiso, Bolimo, Elalisa, Kimana, Lipanda. Yo sopo palo pa ki na ye ma be mingi na komo na mane za innocent na komo mona pasi pona nini yo kotalate ma waya moninga oyo azali sese Adolf Muteba bayamba na ngana mayele kasi soki boli mwe ko trouble yangai morara bijou vango Afrique sa monene, jamais koko kana na bolingo, oyo pesa kangai, yango na pesa ki yo motema na ngai, jere, soki obebi singa na bebi obongi sina bongi, esala vantaja ngai na yo, Adolphe e Muteba o. Motema na nga, epa na yo, nasala lisusu nini, makanisi esilima na bongo. Banguna balesio nini Bobo sana masoto la kanaki Ngaina yo Chila mwina